L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Vraiment, comme la toiture nous oblige, nous sommes censés juste de vous informer, fidèles téléspectateurs, Tolobela Vie officielle, vraiment bozala ebele ya trop ya kolanda biso de partout, parce que ba commentaire na bino, ba motivation na bino esala vraiment biso bien to évoluer na mosala. Donc comme la toiture nous oblige, nous sommes censés juste de vous informer, fidèles téléspectateurs. Vraiment, je ne suis pas seule, je suis avec de longues jambes. Vraiment, na inde tosola selon l'actualité oyo eza sur le toit. Donc à qui déjà je dis bonjour. Bonjour, bonjour aussi na ba abonné tout ya chaîne na bino. En tout cas, Tolobela officiel. Tolobela Vie officielle. Tolobela Vie officielle. Donc abonnez-vous massivement, partagez, likez, commentez, et ça va bien. Et puis merci déjà à Willy Moucheni depuis Londres, na PC Bambote. Et puis merci à Gentil Kassongo Bourgeois Plan B. Merci aussi à Djibril Biya qui est le plus jeune entrepreneur du monde, BHK Business, achat parcelle, location véhicule. Par bus événementiel, les Araya PDG Guinéen, les barons, location podium, instrument, écran géant ainsi que lumière. Honorable système, mon Paul, mon président Christian Moukouti Azala patriote, avec toute sa famille, na Paris. Et puis Sam Kunku, le nécessaire, coffre-fort, il y a Potonioso, mon thème, maman et Mekoukou. Je te salue aussi, boss. Cédric Moulumba, le Bogard de Lyon, mon ami. Et puis, Napesi Mbote, na bébé Chico Maneke à Château Rouge depuis Château, na Sierra Zolanda. Vraiment, l'autre, tu visiter de longues jambes. Le on a vu makambu eza donc de longues jambes. Oye po Tolobela Vie. Tolobela Vie. Tolobela Vie oyo ozoleka sur le toit na internet, tolobela. Normalement. Ah, vraiment. Alors de longues jambes, biso kanisa air oyo, convocation ezoya air oyo. To bayo mema yo. Wow. Non, même pas, même pas. Convocation, il fallait, mais on dirait naza bon, accusé nanga. Azaka na kini te. Azaka parisienne. Accusé nanga, donc nazozela yaya. Natala soki procédure yango ya plainte ezala kaka. Mais oreporter plainte nde nini, tandis que yo moko ozolela nano? Ozotala te, azotala bavideo, azolela. Kolela nga naza na ngai. Nga na nga Museki Ndingo azali lite ya kanda mpe azali bato oyo alobaki aoporter plainte. Tozali tozela ye, tosouhaite aussi la bienvenue na Kinshasa. Alors komona makambo nyonso euti koleka na ngambu na bango, tomoni après Irena, bango nyonso kofinga, koloba, kocritiquer na bato oyo nyonso oyo kutu bakocritiquer te. Lere omona badéfis wana, bamakambo wana nyonso eyelobela ndeni? Bon, ezolobela nga pas mal de choses, mais en réalité ezobimisaka artiste moindre, parce que makambo oyo esali artiste akóma na stade oyo toza sikoyo eza manque ya casting. Ça veut dire amemaki bato oyo ye ayebaki te contenu na bango eza nini. Ye asepelaki kaka na contient, ça veut dire apparence na bango esalaki artiste plaisir, ndamonaki amema bango, alors que bato yango oyo omemi baza vraiment censé te ya kopromouvoir artiste oyo aprétendaka grand. Omoni, naloba yango na baémission ebele nasalaka, grandeur ese définisaka na bavaleur. Yango lelo babengi bango baanti-valeur, parce que nayebisaki bango grandeur ese définisaka na bavaleur. Na sens nini? Moto aza intelligent akovanda jamais na moto aza moins intelligent. Yango confrère nanga mo Papi Mboma alobaka zoba na zoba basalaka buzoba ndenge moko, nde mpe mayele na mayele baosala mayele ndenge moko. Donc ça veut dire artiste aza grand artiste ndenge aprétendaka aza, mais ce que bato oyo aza na bango baza bamoindre par rapport ya vision na ye, moye bakokisa objectif oyo azalaka nango par rapport ya grandeur oyo apansaka eza te. Mpo bango d'habitude déjà bazalaka bainsulteur, bainsulteuse, et puis poto wana bake eza fruit ya mafinga oyo bafinga bato. Vraiment, eza fruit ya mafinga bafinga bato. Oyo apesaki récompense, apesaki bango récompense. Apesaki bango récompense parce que babandaki kofinga bato mpo efaire ye gloire. Mais lelo oyo gloire yango nayebi te ekomi gloire ya to nini, po lelo abengani bango, bakomi hors orchestre. Totala nao sikoyo soki bakobalukela ye mongo. Mbwa azozwa mbwa kala trop tard. Quand attends, ozomona un jour bakobalukela. Mbwa azozwa mbwa, baza déjà bahabitué ya kobalukela bato. Moto lokola Jael azali mpe héritier, ye moko akumisa bavideo ebimiti, akumisa héritier papu ya na ngai. Soki problème ezali, tonda osola na amiable, mais afinga héritier aza petit musicien ke Fally. Donc ça veut dire moto déjà abalukela moto okutu asala ye malamu mo mpo abalukela yo oyo osali ye kaka malamu pembeni awa, eza mwa pasi. Donc ngai nazoyoka pasi. Lobi ou lobi kuna, ntango sikoyo bakotourner dos vers artiste, bakomi kos'attaquer na artiste, ezala mpasi, ekoaffaiblir vision ya artiste, ekolongola ye mpe grandeur oyo aprétendaka aza. Vraiment, bon, alimbisa bango, abenga bango baréconcilier ou comment? Okoréconcilier na bato ndenge nini? Bato déjà yo oconseillaki. Ngai na yo totala ye bavideo na poto, artiste akutani na bango, aopesa bango conseil. Abandaki kuna Jael nanu. Nazoyoka baplainte no fort de ne pas insulter mpo e perdre crédibilité ya orchestre. Bofingaka lisusu te. Motu so afingi yo, bosala telle chose mpo elakisa ke bino na ye boza ndenge moko te. Po bafrançais mpe déjà balobaka: on répond un imbécile par le silence. Mais tomonaki après 2 jours kaka ya artiste kopesa conseil oyo elekaki biso, moto omonaki Manike bakomoswana na bango na Jael, eye koapprofondir so eloko yango. Jael akomoswana na Grâce, c'est-à-dire potepote ekoti ti ekomi yo artiste abandaki kobima na Grâce, ti lelo Popol abimi, Grâce azalaki nde mwasi na nga. Donc bamakambo moko ezoleka na orchestre wana ezosala bien te. Vraiment. Alors il est vrai que Grâce Timo nde ovivre na Fally Ipupa, aza mpe na zemi ya 3 mois. On ne sait pas, on ne sait pas, on ne sait pas. Mais oyo nga nayebi, Grâce ntango asalaki première sortie médiatique wana, ntango baza na badispute, alobaki ke artiste Fally nde ayebisaki ye asala sortie médiatique mpona koatténuer ta mosusu makele ezozala na internet. Mais ce que Popol aye koloba, ye nde ayebisaki Grâce aleka na TV aloba. Donc eza bacontradiction et puis bazolinga baembrouiller biso alors que actualité eza nde yango. Donc basilisa no makambo baosala, mais naza sûr te ke artiste akolimbisa bango. Na sûr te, na sûr te, parce que artiste déjà ye moko asala slogan moko kate aza zoba, zobaka zoba. Sikoyo yo moko ozocomprendre te ke zobaka zoba. Et puis chanson moko nayoka elobi mal accompagné, esalinga bien fort. Vraiment. Artiste aza mal accompagné, yango ayembela yango nzembo mal accompagné. Ayebaki na ye. Ayebi ke azalaka mal accompagné, yango asalaki titre te. Mais yo moko ozocomprendre te na cadre ya mode de vie ya orchestre na ye mpe aza na baaccompagnateur ya bien te, baaccompagnateur lokola Manike, accompagnateur lokola Jael nde ya bien. Alors conseil nini okopesa Jael ndenge azocrache sur Koffi Olomide à tout le temps? Conseil na opesa Jael eza te. Bafrançais balobaka: on donne que ce qu'on a. Moto apesaka oyo aza nango. Moto aza kizengi, kozela ye te asala makambo bata mayele. Donc Jael ndenge aza wana, ata toyebisi ye kofingaka te, parti fort na nzoto na ye eza mafinga. Sikoyo yo kolongoloko ndenge? Vraiment, alors. Tala kaka moto azofinga, ye moko azo se sentir lésé te, mais bakolo ndako place aovanda batindi ye na WC. Yaya, so olingi osala makambo na ofinga, esala yango na WC, mpo awa bana bazali. Otomona ata otosala direct mo na papier hygiénique. Sikoyo moto akende kosala direct place bato bakende kosala besoin, et puis eza makasi, osali 40 minutes na WC. Vraiment. Alors Manike ne azolelalela ke non, aza na place okende te. Kolela te, eza makambo eyaka. Nzoto pambedini na libulu, molimo te o. Mpunda oponaki yo ebimi échec, kozwa aigle mabe te o. Mais ye moto akomisaki yo, akomisi yo, yo oloba mingimingi, okoma warrior par force. Te, nga nakoma warrior par défaut. Par défaut, pardon. Si c'était à moi-même, j'allais pas être warrior vu mon âge. Nakokomisa jamais orchestre oyo eza moins âgé ke nga. Eza incompatible. Bato bayebi yo mpe par rapport à Bato bayebi nga, bato bayebi ngai premièrement non, n'est pas Adolphe Dominguez. Baye koyeba ngai pa Ken Piana Makizembe na Belgique, je te sali Ken Piana Makizembe ya pito. Après ntango tolongwe pa Ken Piana, toye kosala site na Manike. Donc ngai na ye tofulana. Ya fulanga te, ngai na ye tofulana. Ngai na ye na ki longue jambe na nga, ya ye na kimanike na ye. Ye azalaki général, nga mon colonel de longue jambe. Napesa le meilleur na site wana oyo nasala. Ata baboyaka, me bayebi, mpo mokili emona. Mais ata baboyaka, bayebi, bayebi bango moko. Alors tomoni Kisi Nzora mpe azongaki avant kutu makambo, avant kutu lettre ebima. Ezalaki aprévenir, abangaki ayoka soni ou comment nde yo omonelaki? Te, kobanga koyoka soni kutu eza wana te, parce que liste ntango ebimi, basuspendre bacommunicateur nyonso. Quand on parle de nyonso, bagénéraliser, balongoli bango en gros mipiku. So différence ya bango na Grâce Temo eza ke Grâce Temo balongolaki ye individuel, bakoma ye mpe komona na page officielle ya directeur marketing ya orchestre. Balongolaki individuel ko ye moko ti, mpo ye aza madame Grâce Temo aleki bango. Madame Grâce Temo balongolaki ye, moye basangisa Grâce Temo na bango ezalaki te, mpo bango baza bangamba, Grâce Temo aza madame. Donc zemi eza solo? Zemi eza ya solo. Tozozela jointe na juin eza zemi 9 mois, akobota après un mois. Tosasi test ADN te, akozwaka motu mo na famille. So azwi kota papa te, azwa kota mama. Ozala. Mais papa abimaki na sortie médiatique na ye na émission, alobi ke non, Grâce Tembo vraiment mwasi na nga. Popol azoya koprotéger, batindi nde Propol aya komasquer. Mais ce que maloba oyo bapesi ye, azoyeba koénumérer yango te, yango ezoboma ye. Po Grâce asala video, aloba moto atindaki ye asala video mpo adémentir makambo elekaki, c'était Fally. Mais Popol aye koyebisa biso c'était Popol. Siko biso na yo tondima nani? Tokondima nani? Merci beaucoup. Tondima Paul. Bien tondima Fally. Donc batiki biso na contradiction, mais tout ça biso toza wana te. Na kati biso tozaki na juin awa, Grâce Temo azobota, totala mwana kobima elongi ya ya nani vraiment. Totala mwana kobima elongi ya nani. Alors toke makambo ya Zakari Bababaswe. Avant wana non, tokotana Irene, quant à toi, combien sur 10? Yo Arena, quant à moi, ekozala na ekodépasser moitié. Ah, quant à toi. Ouais. Alors moto adéfier yango na minute oyo ekozala na ye? Moto akodéfier yango na minute oyo, artiste nyonso oyo akozala na conscience ya kobeta na Arena, parce que artiste congolais tout oyo akobeta na Arena, Arena etonda mpo na minute oyo. Mais poto bazalaka na nzala ya musique ya Congo, ça fait 12 ans. Fally mpe ye moto apesi elan wana, ye moto afongoli makambo. Fally nde afongoli te, bacombattant nde bacomprendre ke il faut tofongola poto, mpo bamusicien bazalaka apolitique likolo nango, baza bandeko na biso. Yango bafongoli yango, eza Fally te nde afongoli yango. Oso babokecu batenaki kaka obi. Première personne tabani. Première Congolais abeti, mais premier Africain eza Burna Boy. Ah, eza Burna Boy, mais il faut tondima mpe Fally. Te, il faut tondima, c'est notre artiste congolais. Il fait bien aussi sa musique, il fait flotter aussi drapeau ya Congo dans le bon sens. Mais soki artiste pas tosala eloko moko ta mosusu oyo bato baoprétendre ye, mais eza nango ye te, il faut tolobaka ye te, tokovoile bafasi te, tokumisaka kaka ja lelo Mobutu to nde. Oh, obi la moitié. La moitié, ouais. Selon moto ako selon toi, moto ako nini akodéfier yango aza te bon, Ferre Gola? Bon, natie moitié par rapport à bapourcentage oyo otuninga na tia, mais je t'ai dit que artiste nyonso oyo akozala na conscience to capacité to conviction ya kobeta Arena, akobeta nango. Akobeta na ye kati na yo. Natuni mpo toyokaki mpe Ferre Gola aolinga. Bon, Ferre, affiche na ye batiaki, mais on dirait baloba balongolaki susu affiche yango na page officielle. Il faut sikoyo totala. Mais Koffi Olomide, ve Laurent Sokoko alobi 2024 Koffi pas obeta Arena 2024. Est ce que akotondisa ekoleka ya Fally? Pourquoi pas, pourquoi pas? Mwana atondisi ebongo papa oyebi teke Fally azalaka mwana Koffi na musique. Kasi sikoyo oyo Fally asalaka yango baaprena ye pa Koffi, siko père ye moko ntango ya kosala omona teke eza plein catastrophe naturelle. Vraiment, légende ozwango ndeni. C'est bon, c'est bon, une très belle composition. Et puis merci na Mamasi, mon bonheur ekangi mokili, mon bonheur TikTok ka mon bonheur. Vraiment. Et surtout partir oloba chuba chuba, en tout cas poto eyindi TikTok. Alors Dynastie? Ouais, Dynastie aussi ça va, mais eloko ezoboma Dynastie eza ke basalaki promotion vraiment te. Et puis badépart wana oyo esalamaki na Dynastie, yango esalaki lokola koaffaiblir disque. Pourtant abengaki baninga na ye, ezalaki baya kosala baforce d'idée wa, mais ntango bakomi kolongwa, seke bakomi koréduire force. Promotion mpe ezalaki vraiment au top te, yango esali. Neti Sele oyo moto azokota badésordre na Dynastie. Sele oyo jamais akokota désordre, parce que Sele oyo alingaka bénéfice ya Ferre Gola, parce que c'est son ami ya Wenge. Et puis babanda na ye mwa kala na baorchestre, baquartier ndenge ezalaka. Mais samedi bato balingaka bato mibale bazala bien te, yango ta mosusu baolinga bakotisaka eloko moko ecréer on dirait séparation lisusu na Sele oyo mpo eaffaiblir force. Très bien. Mais ce que Ferre Gola, il faut asala système ya l'homme prudent voit le mal de loin, mpo akima ta mosusu bamakambo bazolukele na Sele oyo. Vraiment. Alors nde omona carrière ya Ferre Gola, oreproche ye na nini? Nde namona carrière ya Ferre Gola, nareprochaka ye kaka ke il faut atikala place oyo azo se sentir fort. Eza lokola bafrançais balobaka, il faut développer partie fort ya nzoto na yo, esala bien. Neti nga, partie fort nanga eza koparler. Koloba. Alors Fally Ipupa? Fally Ipupa aussi adéveloppaka partie fort, mais aza na esprit ya ko esprit d'équipe te, ndenge ta mosusu na banigérien na bacôte d'Ivoire eyalaka ke bafeaturing, baéchange culturel wana esalaka bien, esalaka mpe etombola culture ya mboka. Mais eloko ebomaka ye, ngai amonaki aza na esprit ya individualité. Sabi alingi kaka ye moko kosakapare na eloko oyo ta mosusu mpo akoka te. Vraiment. C'est ça. Alors Fabregas? Fabregas aussi ça va. Ngai na félicitaka ye déjà, aza parmi baartiste oyo ngai nabwakelaka bafleur mpo na age na ye wana esi abimisa bana. Na félicitaki makasi na age na ye wana. Très bien, na félicitaki makasi, je t'encourage aussi. Je pense que bientôt déjà Casino de Paris, bientôt aussi Zénith. En tout cas, je te jette des fleurs, continuez toujours de faire comme ça pour nous. Alors nanga bafally, balobi ke ndenge Fally a travaillé na 2023 oyo, asali mieux que Werrason, mieux que Koffi, mieux que JB Mpiana. Et cause la normal, parce que chaque chose a son temps, chaque temps aussi a ses hommes. Parce que on peut dire Fally a beaucoup joué des concerts par rapport à artistes ebele na Congo. On ne peut pas voiler la face. Fally Ipupa 2023 a eu ba trophée par rapport à artiste ebele na Congo awa. Mais ça système, à chaque chose à son temps. On les attend na ye azwi. Voyons voir nde tokoti 2024 et on va voir nde makambo ezokende. Ba artiste ebele pe ba rafler ba trophée, pourquoi pas jouer aussi beaucoup de concerts. Vraiment. Alors, toke makambo ya Zakari Bababaswe oyo tomonaki bagaulois bapesi mwana na ye 10 $ pour lui dire que non, nde oza boye, yebisa papa na bino, opesa ye message que yebisa papa na afinga lisusu Ferre Gola te. Soki ezalaki na kano, bazwi mwana na bango, basali ye bongo, comment tu peux réagir? Merci d'abord pour ta question. Mais si c'était aussi mon enfant, j'allais faire tamsuka makambo oyo asali. Parce que moi, on a déjà eza vie privée ya moto. Au moins lelo tosalaka bacritique to baanalyse na bavie publique ya baartiste. On ne fait pas des analyses na bavie privée ya baartiste, parce que privé ezalaka eloko eza protégé, public eza eloko balakisa biso yango, on peut analyser, on peut critiquer. Mais oyo bango basalaki ekomi vie privée ya moto. Ça peut aussi kokoma, parce que moto na moto aza na conception na ye, na ndenge aconcevoir makambo, moto na moto aza na motema na ye. Donc je pense que honorable Zakari Bababaswe asalaki yango par colère. Mais au-delà ya nyonso, Ferre Gola, c'est son petit frère, aza mpe artiste ya mboka na ye oyo ye apromouvoir mpe Ferre Gola, parce que on ne peut pas dire que Zakari Bababaswe asalela mpe Ferre promotion te, asalela mpe Ferre promotion na balinga la fois-ci d'une manière ou d'une autre. Mais moi aussi, je ne crois pas que moto asala ye vidéo wana ezalaki gaulois. Oh. Ça pouvait aussi être warrior asali kaka po ayebi ke Zakari na Ferre ezosimba te, ekocréer mpe makelele elongola Ferre, eta mosusu bato batika kose focaliser na dynastie, bakomolobela. Kaka ekoza warrior, parce que Manika oyo tosala video mo alobi bawarrior babenga ye bakende olakise place babwaka ya ngunda. Donc ça veut dire bawarrior infiltré mpe bazali, bawarrior ya bafaux mpe bazali. Donc ça peut aussi être warrior moko akosala video ya bongo mpo affaiblir ka Ferre. Non, Ferre mpe kuna na poto aza na bureau na ye oyo batravailla na ye. Oza na bureau. Ke bango mpe basali bongo mpona badiminue. Je ne crois pas. Zakari. Je ne crois pas, je ne crois pas. Et puis vidéo ya mwana Feza Clé wana, c'est pas la première vidéo ebima. Eza na bavidéo oyo ebimaka déjà, mais bato babimisaka yango batangaka ata mosusu bakombo te. Mais pourquoi batangi kombo kaka na ntango ya guerre ya ye na Ferre Gola? Bitumba ya guerre. Loyal sikoyo wana eza loyauté te, wana eza loyauté te. Nauti oyebisa yo vie publique na vie privée. Na vie privée ya motu, loyauté ezalaka te. Guerre loyale na vie privée motu ezalaka te. Vraiment. Na vie publique nde ekozala guerre loyale, mais na vie privée ya motu, non. Privé, c'est quelque chose qu'on protège. Public, on ne peut pas gérer ça, protéger ça, parce que eza public. Vraiment. Alors, na sortie médiatique ya Zakari Bababaswe, okoki koloba nini? Nakoki koloba kaka: le linge sale se lave en famille. Ferre Gola, c'est ton petit frère Vezacle. Wana vie nanga idéologiste, bouliste, joueur akike ya pakapaka, azanga remplaçant. Wana vie nanga, nasolani de temps à autre, nakomelaki ye mpe par rapport à sujet oyo. Je sais oyo tosololaki, c'est pas aussi important ya koétaler, mais je te dis vérité face ya caméra: le linge sale, il faut se laver na famille. Po honorable Zakari Bababaswe aza l'homme de la culture, Ferre Gola, c'est un artiste et musicien congolais. Namoni te place oyo bakozala na badispute ou batiraillement. Et puis honorable Zakari a changé déjà scène, akoma motu ya scène politique, mais culture ekolongwe te na nzoto, parce que azwi temps ebele na culture ke na politique. Donc ça veut dire eza famille nde ezalaka na nde balobaka na place nyonso bato baza, batiraillement ezangaka te. Je pense que le linge sale ekose laver na famille, makambo ekoza te. Ekozala bien. Alors, guerre ya Ferre, ya Fally Ipupa e Koffi Olomide, yo ozwa yango na angle nini mpe okoyebisa so mpe so bawelaka nini? Bon, je ne sais pas so bawelaka nini, parce que naza profane na bavie privée na bango, parce que Fally na Koffi bayebani makasi ke nga na bango, parce que personnellement boye, moi et Koffi Olomide, on se connaît pas. Moi et Fally personnellement boye, toyebani te. Ezalaki kaka mbote ya de longue jambe oyaka na Manike, c'est tout. Warrior kaka lokola fan, mpo biso toyaka bavolontaire. Je ne sais pas, mais nga namona yango ezalaka manque ya respect, parce que Koffi Olomide aza grand frère ya Fally Ipupa. S'il y a un problème oyo ekozala ta mosusu tosola yango na amiable, il faut tosala yango. Mais ntango otikaka bacommunicateur na yo basatakaka na Koffi Olomide oyo oyebi ke Koffi, sans Koffi na vie na nga na ngai nazala Fally te. Et puis j'ai fait ce que j'ai appris chez Koffi Olomide. Okoki kotika te bato ta mosusu basalaka basortie médiatique ya koléser Koffi, mais ntango atikaka basala yango, seka azalaka partant. Yango sikoyo nazoyebisa bato wana babengani, bolobaki trop na esika yango. Bati yo pembeni yo. Loba lisusu mama. Finga ndenge ofingaka, loba lisusu. Ozango wapi? Ozango wapi? Zobaka zoba te, zobaka zoba. Kata ya labai, zobaka zoba. Mbota bawarrior wana, nzoba Jael, mbota bawarrior ya labai ebalukeli ye ya labai. Donc nzembo na yo, bato fo bayokisa kwango ya la popo. Yo bongo. Kata obi bakati bazoba wana na famille na bango mobi. Fally ye monde aloba kata ye na famille na ye mobi. Vraiment, bakati bango. Alors, est ce que okoki kotangelanga 5 album oyo eza sur le toit, oyo ezobeta te? 5 album oyo eza sur l'étoile, ezobeta te? Ah, yo oza moto ya polémique, pardon. Tata, mibale kaka. Te, mais nyonso ezobeta te. Yo nini natanga na ye oyo ozokanisa? Tano kitela mongongo te, badisque te ezobeta. Te. Komisaka mabe te. Natunaka question alors. Natanga oyo ozokanisa? Tanga na tanga na yo te. Malheureusement, badisque te ezobeta, mais eza na badisque mosusu il faut basala bapromotion. Ndeti disque bakotisa bapromotion? Te, place yo omema ngana na oboya. Te, natunika nini, album nini oyo esalaka oyo ekoki kosala? Bon, Dynastie basala promotion. Dynastie basala promotion, Formule 7 mpe basala promotion. Ah bongo, balle de match basala promotion te? Ah oui. Balle de match basala promotion. Balle de match, balle de match aussi promotion. Bon, détermination ya. Déplique, promotion makasi. Il faut promotion makasi. Maestro Fabrica, ça va pour la promotion. Promotion maintenant ya Robonzele. C'est bon, c'est bon. Bon, détermination ya détermination oyebi kumu mpona. Détermination ya Bina Filet. Bon, Bina Filet a rataki déjà décollage. Pour comment? A raté décollage. Mais a promettait biso disque ekobeta dans une semaine. Dans une semaine ebeta te, 2 semaines mpe ebeti te, ti tookenda ne. Babi bameli ye moto. Bameli ye moto. Bameli ye moto. Yoyokisa wana. Babi bameli bango ye moto epo bato kaka. Otongaka mingi. Natongaka te, toyoka population. Babi bameli yo moto. Ote, ngai alobi nanga bongo, bato balobi bongo. Banani bango na ezala banani? Ezalaka bato ka nde totambola boye, otuni, oyoka bajeune garçon mikolo baobeta bansolo na banzela, bafali. Koteni na yolo. Na noko biso place te, ata na wenze soki omona ata. Yokaki na wenze. Ata na politique mpe bato bazobeta, ata na politique bamama baobetaka masolo, ata mosusu ya politique kasi. Bon, moi je pense bien Filet a raté une décollage. Fallait pas ko ça la défi moko boye na mokili, c'est pas important. Et puis ba acte oyo banda osala na ba répétition, kobenga na bafan banini wana, ça affaiblit aussi mutu akoma mpe ta mosusu na ba moins fan ke oyo azalaki na bango auparavant. Mais prochainement il faut qu'on revoir kaka esala. Revoir kaka. Parce que mabe akini, soki déjà okiti boye po ozonga. Ça demande beaucoup, hein. Faut luka moto aolia. Puis moto yango, il faut azala moto bien na famille. Il faut azala moto bien. Moto bien, moto. Makila bien. So moto mabe mpe ameli. Okufi mpena nde bien bien. Vraiment. Très bien. Alors, conseil nini okoki kopesa vraiment bacommunicateur na biso? Parce que tomoni mpe Ferre Gola akende na bato ya États-Unis, il fallait même ata bacommunicateur ndambu. Ye volonté wana, on dirait azobanga bato mpe babalukela ye, bavérité ekoki kobima quelque part. Donc bon, naoloba chacun a sa manière de faire les choses, hein. On ne peut pas être obligé. So kaka faire asali, Fally asali, il faut pas faire asala, non. Mama, il faut ezate eza mama, chaque chose à son temps. Temps oyo ekosenga faire amema ba communicateur na mikili, omema pour faire aza ba concert na Europe. Naza sûr que ba communicateur ba okende. Ba kende pe ko promouvoir artiste na département communication et ça la bien. Mais moi je pense so na opesa conseil mona ba communicateur. Conseil ezate na conseil bango nini? Ata yo mona. Communicateur bakomokangama na bamusicien kaka, ata mosusu mpona poto. Mais ce que eza na bato oyo bakola na bavie ya pasi, bamonaka poto eza paradis, alors que babimaka na poto, babulaka mpe bakelola. Ah oui, soki poto oza mpe na bulu, oyebisa Nzambe un jour nakelola. Donc ça veut dire poto eza savon te po esila, poto mpe ezaka fin du monde te, eza batourisme. Ngai na bato ebele na internet awa bayebisanga so nake poto na otikala, mais ntango bakenda, bazonga, na tuni motikali te. Ah, donc ça veut dire à un certain temps, à un certain moment, moto akoki place moko mpe à bannir na yango, atrouve yango ezalaka nango ka mboka. On peut faire tam sous va et vient. Ozosinvestir kuna, ozosinvestir côté oyo, eza mpe kaka bénéfique mpona makambo osala. Donc moi je pense bacommunicateur bazalaka conscient, basala baanalyse réfléchi, batika koinsulte, parce que bato oyo batalaka biso toyebi te. Toute tendance confondue, bakonzi, bana mike, bahonorable, bachef de l'État, koinsultaka en tout cas c'est pas propre. Yango esalaka moto mosusu baotala boye, bazape yo moye, batala oyo eza te mpo na bana boye, bainsanité esalaka vraiment. Vraiment. Alors Chemin de la gloire, Héritier Watanabe, single na ye oponanga, yo ozwi yango na angle nini? Ouais, ça va, ça va, et surtout à quel département Nzambe? Département Nzambe. Atikani kuna. Chaque chose a son temps. Il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour faire des émissions. Il y a un temps pour aller à l'église. Il y a un temps pour manger. Il y a un temps pour laver. Il y a un temps pour tout. Mais il y a encore à comprendre que temps na ye wana ezalaki temps ya kobimisa na nzembo ya Nzambe. En tout cas, je te félicite beaucoup et puis je te jette des fleurs. Moto asimbami na Nzambe ayokaka soni te. Po motu moko te amona Nzambe atikala maboko pamba. Héritier Watanabe, nzela oyo aponi kokende, je pense que Nzambe aza redevable envers ye. Atikala nde na kasikasi wana. Te, wana eza chanson promotionnelle ya bonzambe po alakisa Nzambe ke merci na oyo ozosala na vie na nga, na carrière na nga, na famille na nga, na bamusicien na nga, na makambo na nga tout. Mais bachanson ya bien pene koya, parce que nga nayoki déjà moi quelques nzembo. Mais la formule, c'est Bon, ekomela formule test, je ne sais pas, mais Tokos D ya Fally ebimaka nzela moko na mi ange mi démon. Ah, bato bayebi makambo esalama. Bato bayebi, parce que lelo mi ange mi démon ebetaka ti lelo. Ti lelo ebetaka. Mais Tokos D ebetaka te, formule 7 nde ezobeta. Donc ça veut dire Héritier Watanabe, c'est un artiste ya konéglige te. Nde bajoueur balobaka banégligeaka adversaire te, on ne sait jamais, oza mpe surpris na bia loboko. Vraiment. Alors Dynastie? Ouais, Dynastie. Et omela yango te lere eya sur terrain. Bon, en tout cas, Chemin de la gloire ezwi ya mabe, ezosannonce mabe. Soki eye, bato bakozala na marché, en tout cas il faut bapika, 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 parce que Héritier Watanabe déjà, en termes ya texte déjà azalaka makasi. Bakeba. Bakeba. Alors komona Fabregas alobi que non, Chemin de la gloire ou bien oponanga, single wana eza suka ya carrière ya Héritier Watanabe. Bon, je ne sais pas, mais ya memi yango na créneau nini, amemi yango na nzela ya pensée na bango bazalaka nango so ya bandenge nini, je ne sais pas. Mais moi je pense que Héritier Watanabe aza na fleur d'âge ya carrière musicale. Non, akomi ata âge ya Wera te, ya Kofi kutu te. Sikoyo ekozala fin en carrière mpona Kasi ye analyse yango ya bino bato. Te, wana eza baanalyse bidon, wana eza baanalyse bidon, baanalyse moko eza tiendre debout te mama. Baanalyse moko moto aanalyse kaka po azalaka ta mosusu na baguerre d'esprit moko na moto alobi kaka po ecréer ta mosusu guerre moko. Mais je pense que Héritier Watanabe aza na fleur d'âge ya musique, na akomi na âge ya Wera te, JB te, Ferre te. Sikoyo aotika musique sikoyo ndeni? Vraiment. Très bien. Alors Robino, ozwaki nani na musique? C'est un artiste musicien qui fait aussi bien sa musique, adébrouilla bien. Na félicitake makasi, aza seul artiste oyo asala vocal moko na orchestre et puis lelo akoma leader. Banzembo ne mpe ebetaka, bagénérique esimbaka, faut obwakelaki. Nde batraitaka ye impoli, vraiment leza baleader ebele. Impolitesse eza déontologie ya musique, impolitesse c'est la musique. C'est la musique. Ah oui. Alors tokomi citer vraiment na émission na biso, bilan ya 2024. 2023. 2023, 2023 pour nos artistes ou bien pour la musique congolaise. Ouais, ça va. Na diversité baartiste nyonso ba zo faire flotter drapeau Congo bien et puis bazo faire remonter culture ya Congo, parce que ça fait un moment tolobaki musique na biso banigérien, baivoirien bayiba yango. Mais je pense que ekomi sikoyo korevenir na Kinshasa moke moke à travers badiversité ya baforce ya baartiste nyonso. Tomoni mpe Kofi featuring na Davido. Oui, ça fait bien, échange culturel wana esalaka bien. Davido aye na bakimboka na bango, Kofi aye na kikongo, basali mélange wana esalaka bien. Esali vraiment bien, vraiment. Alors na babasi, nani vraiment akotikala, ou bien na bana mibali mpe na génération ya lelo, nani vraiment akotikala na bâton ya musique ya Congo? Lelo oyo moto akotika na bâton ya musique ya Congo? Ya musique ya Congo nde omoi. Je ne sais pas encore, il faut natuna Nzambe. Otuna Nzambe. Alors na basi kasi, okende na basi. Na basi, Cindy Le Cœur déjà azalaka. Vraiment. Bon, na mibali olobi te point? Te, na mibali na se réservé nano, parce que mibali eza terrain mo monene, baza ebele. Il faut pesanga temps, prière na osala lelo, natuna Nzambe. Prière osala lelo, tuna Nzambe. Donc nous sommes à la fin de notre émission. Tobande d'ailleurs kochite ton mot de la fin. Nameli pema. Ah, vraiment, ton mot de la fin, excuse-moi. Je te félicite beaucoup. Merci. Surtout sans pour autant te flatter, tu fais bien ton boulot, continue. Merci. Toujours de le faire, escla bien. On a fait une très belle émission, on a plus réfléchi au lieu mosusu ya koinsulte nde baninga mosusu basalaka. En tout cas, merci pour ton invitation. Merci. Je pense que réinvitation naozala bienvenue. Vraiment, po toya koservir ka bato balingaka biso partout à travers le monde. Vraiment. Je vous dis merci, abonnez-vous massivement, partagez, likez, commentez vidéo et ça la bien. Vraiment. Mon numéro, c'est +243 90 69 092 17, +243 90 69 092 17. Vraiment. On a de longues jambes pour plus de détails. Vraiment. Merci. Vraiment, vraiment, Kande Bolobaki, tout même de longues jambes, Mon comme les bonnes colonel choses. Yeyo. Vraiment, comme les bonnes choses ne durent jamais. Très bien. Donc, nous sommes à la fin de notre mission. Tokati yango, donc, vous s'abonner, vous commenter, vous partager. Vraiment de belles vidéos, ezali, de belles paroles, ezali, de bonnes choses, ezali. Donc, vous s'abonner, vous commenter. De gros bisous à vous. Moi, tout le eza te. Tout le bonne année, de bonnes Bonne année, choses. bonne année. Donc, pour cette année, donc, bye. À la prochaine numéro. L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Feu! Feu!